Na komba tata mwana pe tata molimo santo binoban soba tata ba maman ndenge bozali kolanda biso à travers cette émission Tosakola. Une émission présentée par Yugens Ambassadeur. Lelo tozali na mboka Grande-Bretagne na ville ya Londres et Sika émission Tosakola oyo ezali ko sakola penza maeto yoki maeto moni yango nde tokolakisa liboso ya mokili. Et ye awa parce que tozali na mobu oyo ebengami centenaire ya papa Diangenda Kuntima. Tokolobela ye ko meka kokanisa ndenge tozalaki na ye moko na moko oyo azali na souvenir makasi na ba moment moko précis oyo ye a partageaki na papa Diangenda. Tout au long il y a l'année 2018 ezali année oyo toko continuer kolobela maye papa Diangenda sali pona biso. Eh bien parcours ya moko na moko na kati na lingomba ya papa Simon Kimbangu yango nde masolo na biso toko koba nango à travers cette tranche d'émission Otobengi émission spéciale centenaire. Eh bien émission Tosakola yepé a pesi page monene à travers émission oyo ba séquence oyo bokolanda ya bandeko oyo ba moniete ba kuki kotika la simate et sengeli ba sakola monene ya papa Diangenda Kuntima. Eh bien tozali wana kati na paroisse na biso ya Ilford na Londres et sika tozali na révérend Badika akomila kisa poete biso banso tokoka koyoka ye masolo nini amemeli biso na pourquoi na lelo. Bonsoir révérend. Bonsoir papa Yugens. Matondo bingi na ndenge omoni bana papa Simon Kimbangu nyonso bazali kolanda biso à travers les mondes. Eh bien na kosenga yo omila kisa vraiment na molai nango nyonso yo ozali na tango tozali koloba. Na kombo ya tata ya mwana Pemoli Mosantu. Kombo nanga papa Medar Badika Kavenazimi Kodiambi. Nazali moko ya bakimbangiste na botami na kati ya église kimbangiste. Alors na mokolo ya lelo nazali chargé d'évangélisation na paroisse à Ilford. Matondo mingi révérend, est-ce que botami na lingomba ou bien oyeko landa sangwa papa Simon Kimbangu après kokola na? Ngai nazali petit-fils ya Nkole, c'est-à-dire grand-père Nangai à Kangaman na likambo papa Simon Kimbangu. Et dès le bas âge na l'école primaire nga nazaki mutu moko nazaki très turbulent na ndimaka likambo facilement te et na boya kapeli likambo facilement te soki se na ndimi likambo na ndimi soki pe se na boyi alors dès le bas âge koko na bisaba ndo yebisa biso ke lingomba ya solo yango yo ya suka et nzambe molimo santu nde nkolo lingomba oyo et ba papa baza banzambe. Alors ngana banayi ko bude comment ba papa banzambe likolo tikala vide ba papa bazali awe kune lokote siko leto ndoke na bakimantseke wana ndenge ba papa bando ya wana ba bando sala ba che bango na ba nino moko bando sala bango ba chikoy non ba clôture moko boya bibende papa kisolokele na kati papa dalungana na droite papa Diangenda kuna ngao mona na ketele mana musika na zotalanga banzambe makoko makamusu fanatisme ni banzambe bango ya bosiko totala nasuka bakosambela isusu nzambe mais comment bango baza banzambe basambela isusu nzambe donc ezalaki une constipation pour ngai mais au fur et à mesure na kanisi na goya ko longola na goya ko bimisa esika nini na yaki kokoma na conviction vraiment que bazali banzambe. Alors nazali mwana ya ndaku koko nanga azalaki Nkole oui et ba parents nanga bazaki bakimbangise donc nazaki mutu teke ofo na longwa soki ndenge ni donc le na botami donc ba kolisinga na likambango
mais nandimaki yango facilement te. Eh bien, Matondo Bingi, Tolandi, papa pasteur, Badika, cave, na paroisse Ilford, andimaki likambango facilement te. Papa Médard, est-ce que na niveau ya Kinshasa ou asimaki quelques responsabilités na kati na Lingomba? Papa Diangenda lera ke na Suisse aye na mouvement moko babengaka Croix Bleue. OK. Ezalaki na kanti na 82 83 bambula wana. Alors lera aye na mouvement ngo abengisaki monsieur moko aotaki na Suisse représentant ya Croix Bleue na niveau international monsieur Kibiler. Lera ya salisi formation ya ba membre au ba responsable ya Croix Bleue ezalaki na centre na ke o akala. OK. Ngana zaki parmi ya batu o balandaki formation wana et na yaki comme chef de section ya Croix Bleue. Donc parcours na yo na niveau Afrique. Donc nazalaki chef de section ya Croix Bleue. Alors l'air papa Diangenda ba fête na bango misato et salamaki na Congo Brazza. Anniversaire de papa et salamaki na Congo Brazza na mbula moko boy. Ezaki na 86 to 85. Alors nga le wana saki mukonzi donc tozo sala ba réunion na papa lutalila mutazaki président ya Croix Bleue. Alors tozo sala ba réunion na zana ba photo et nazalaki responsable na R1. Donc j'ai appris à diriger na kata Croix Bleue déjà. OK, grade ecclésiastique ezalaki na noté na grade ecclésiastique ezalaki kututé na banda ko raisonner pe yangote. D'accord. Eh bien toyoki parcours il y a papa révérend na niveau ya Afrique. Maintenant tokokende rapidement na mboka ya poto esika to bengami tozali basakoli oyo papa Diangenda lobi tozali ambassadeur ya papa Simon Kimbangu à travers les mondes. Yango des missions oyo biso panso tozali dango. D'ailleurs ezali intitulé ya émission Tosakola. Tokosakola nini mutako sakola ka mayeye ayoki maye yamoni. Azali témoin ya une certaine réalité où yazali na devoir ya ko rendre public une grande responsabilité où epesami na biso panso de témoigner likambo yo biso tozui à travers papa Diangenda Kundima. Eh bien papa Badika awa na ville ya Londres sika oyi na poto parcours na yo ezalaki boni po ete lelo oya kozwa ba responsabilité oyo ozali na molelo. Alors l'air na ye awa na poto nazalaki l'esprit wana le na komi nasalaki groupe de réflexion awa na Londres awa na Grande-Bretagne. Groupe de réflexion wana to bandai ko sangana na bureau to saki na moliposo to bandai sa ba leaflet no ba fête ya papa Diangenda to sali ba leaflet pour te expliquer histoire ya papa Diangenda, pour te expliquer histoire ya papa Kisolokele, pour te expliquer histoire ya papa Dialungana ya papa Simon Kimbangu ya mama Mwilo. Alors to bandai sa ba leaflet le wana na saki na responsabilité te mais le na komika kana zui initiative po papa Yugens mukolo na voyage akile na komoki na aéroport l'air bazo ya ko checker nga biloko na nga bazo mona je vois donc na sala ki voyage ne du pasteur na saki na ba livre ya l'église kimbangiste ba photo ba nini donc on dirait mutu moka zo ke sa l'église donc na voyage akile na sens en mission donc parce que le na sololi na Kisasa na papa Mfumambanza alobi na nga ndenge uzali ko kende kuna yo kanisika ke ofuti tike po kende ko lukavi même sala ezali ko zela ko. D'accord. Donc maintenant na komi na poto awa alors na zuba initiative ya ko sala groupe de réflexion ngai na sala groupe de réflexion awa na kati ya Londres la paroisse ya Ilford. Très bien. To wana usala ba leaflet pour na expliquer histoire de papa Diangenda, histoire de papa Kisolokele, histoire de papa Dialungana, bref ya ba papa banzambe na biso. Et groupe de réflexion wana ngo permetaki to ya ko bimisa makambo ya ba drapele ngam to liboso na bandaki makambo ba drapele na kansi batu bazali awa ba trema. D'accord. Na mona ki drapele wana zelaki na mona ngo bata McDonald basali ba drapele pona ko sala publicité ya mapa ba teka kama mapa na bango ba teka ka tout ça ba croissant hamburger et comme ça ngana tali nga mais eloko ni ezosanga ngana ko zo wana na zuna chef photo ya papa Diangenda wana po ya papa Simon Kimbangu allez tout se pele na alors ba drapele initiative ba drapele wana yango pesa nga mukanda papa yupesa. OK na awa na poto yango mtu pesa nga mukanda
Alors tout ça là va rappeler na 10e anniversaire il y a disparition de papa qui sont localisés en Belgique. Oui. Ngana sala to sala 600 rappelés. Biso na ba ninga mususu ba groupe nyoso to sala ki. Alors to ke to sali to sala butu to sali 600 rappelés. Ba rappelé wana ke kuna. Donc tellement ça qui impact bat bazala kuna na kanisi mama diaconesse Isabelle Yambuya. Yende mutabanda koloba. Bazo tuna badrapele onayi mutu asali yango albi mutu asali badrapele oyo azana mukanda te nzamba asali saye nazalaka vraiment reconnaissant na lilobana mutu asali badrapele oyo azana mukanda te ayete yango na ninga sali nzamba kanisila ta ko kanisila ye. Donc maman Isabelle Yambuya a contribué na mukanda na ngai. Alors papa Yugens eye ko pesa ke na ke na high court le na ke ikuna. High court c'est quoi? Ezali tribunal ya grande instance donc ya niveau likolo ya suka vraiment. Alors na ke kuna eloko nini nzambe asalaki ba document ma mikanda onga na kotisa kipo de façon ki ba ko pesa mikanda on na konta o mfise bungi ezali soute juge atuni alobi na lingina yeba soki na home office c'est-à-dire département ya intérieur na justice soki banani na département justice soki banani mutu bazali kolo ya banani batinda ka banani nani oya bande ko samsa juge président le bino justice mutu bazali kolo abina comprendre te client nga banda ya ayana ba document que azana ba problème kuna fallait ba aider à partir de report fallait ba pesa mukanda ba pesa mukanda te na yebite ba document na soki ba chango wapi parce que nazo mona kaka ndambo ezali ya kokatana. Alors tat mama wana beti marteau alobi na sengi home office bokende ko luka ba document wana avant to banda procès. Alors ba document wana e mona nate ebunga alors na iko somukanda. Eh bien maintenant to côté na mama le Kambo bisonyo soto yebi etembula oyo ezali 2018 mobu ya papa Diangenda Kontima centenaire pe inauguration ya musée Simon Kimbangu oyo ezali kopesa biso mitema kobeta noki po ete tokoka kolonga yango. Eh bien papa Badika papa Diangenda te biso pendant 40 ans. Ba témoignage ezali ebele. Mais particularité ya moko na moko ekoki kozanga te. Na ba circonstance oyo kutanaki na papa, na ba colonie de vacances par exemple, tango mususu papa aye na poto soko kutamaki quelque part, yangwana makanisi na biso ezali ya ko rendre hommage, ko témoigner monene ya papa Diangenda na ba manso ye asaleli biso. Donc voilà ma solo na biso esika yango to kendoko ya nango yo personnellement eloko nini makambo nini okoki kopesa biso oyo otikali nango ya papa Diangenda na komba tatama molimo santo nazalaka na sengo mingi ya kolobela likambo papa Diangenda parce que papa Simon Kimbangu aliputa bakoko na biso nempo yo biso bisika boya sala ki mais papa Diangenda biso to vivre parce que yende mtakoli ici biso. Alors ba témoignage de papa Diangenda des années belé oyo ngana vivre yango na zolobela na lobaki ne bandelike ngana ndima kalika mpamba te bakoko na biso balobaki ke bazolobaki bazaba nzambe ngana batako ndima te mais mbala liboso na ndima ke papa Diangenda za nzambe ezalaki ndenge ndenge na congé grande vacances na kepa ya koko na biso. Alors esika bango bazalaki nganga moko azalaki kuna na yebite soka za vivant soki sa kufa kombo na ezali matondo ezalaki matondo babanda obenga ye bwingi et puis babanda obenga ye Kimbangu. Ah bon. Babanda obenga ye pe Kimbangu azaka na kulungo kuna donc abanda ko sala compagnie sucrière bakisi po ba gagner ba série wana compagnie sucrière donc azo beta ba équipe nyos si za kopilango ni na kopile après abana pe ko sali la ba cadre ya compagnie sucrière ba kisi po ba koma ba promotion. Oui. Alors ya ko sala ke mukolo mususu na butu
tolali babeti porte pas allez na totali mwasi ya nganga wana kimbangu wana bwingi mboka na ezali bodo donc eza na français za bodo mais babenga ngo bodo eza na kulingo ngo alors tata wana mwasi na ye aye abeti porte nino tambuta po abando benga koko na tambuta nazana problème afona solo nayo problème ni na yako solo nayo lobi nazana zemi mwana ya 6 mois to 7 mois mais mwana bimisi liboko liboko ezo mwana koko na bisala bi bon bongo mobile na wasalisa au contacter mobile na parce que avant il fallait contacter mobile pour asalisa ka bisa bakiti tout ça ndenge na yoka tout ça mais ndenge nini alobo ya bundani nango butumba makokite yango atindi ngapana alors koko na bisa ka bati azui photo likoya yebi kenga na budaka azui photo ya papa dange na chewana alobi likambu na yo mutako traiter yango ye tala photo malamu abitala ngo nanu pendant 5 minutes tala ngo omoni yende mutako longola situation wana ngasi kona tellement pessimiste na yiwa ngabi koko makamba sana ka mwasi yo mwasi anganga siko ye awa fale ka kaboya na ngalo me batu musuna comprendre kate yum to komi koko abo soki ba problème ngale bo beto biso pe bana mketo to kuna ndengeni alors na fani ga on na ko vivre makambo alors koko alibotali bon to ko bondi na siko wana ye mwasi azana etanini parce que mwasi afandi donc ayaki na position vraiment ko tambula donc difficile alors koko asambeli pa silisi asima yankamba apesi koko na usa mwasi albi zwa ye boko tani na chambre pakula mma yankamba na liboko wana ego zongana koko na bisa keya pakuli ma yankamba pa ezongi bakei dekule ndega côté la kia bimla ndenge ngona to normal là alors ngana comprendre tena oui na monineti koko azana alobaki batata wana baza bantambe siko photo na yeka ketani kabe na comprendre siko ginalbi e ko za la solo makampuko kwa loba photo kaka tali yango après ba pakuli ma kambe kiya tolali tulambi na tongo alobi papa dange na yeko lot sando talobi mwana wana akobimisa su likolo bakoya lisusu total après des jours likolo bimi alors vivre makasi donc on même comme ma pouba yana papa dange na su photo ache alobi la fois passée les rokende ki koko azu photo ya papa dange na cheka alobi la fois passée na lobaki yemta aussi sango mais sikoyo ndembala ya suka likwa bimbisi likolo so ekoti esili asambeli apesi ma yankamba pa ya koko na bisa mwasi aka pakuli ali likolo esongi après tolani na biso na tongo alobi ndoto na lotaki baye ko yebisa papa dange na yebisa ke mwana wana asa déjà ndoki asa na kata libomo mais ça il y a déjà plus de 20 donc abimaka azonga lera bimaki azongi nde akoko zonga bientôt liboko tikali libanda donc turo yo alikolo tikali men nenga sawana ekei ekozonga lisusu mais mwana wana sandoki donc exemple aliboso ya wana donc tata wana mwasi tata wana kombo na ye matondo donc babenga ke kimbangu azalaki nganga ya compagnie sucrière mboka na bodo ye kombo ye nganga mais bazuli su kombo papa kimbangu parce que kombo ya kimbangu parce que bimsa bakisi ya sala kaba donc asala kaba banosa ba miracle ndenge na ndenge azalaki na ba bikeko babenga kaneti ba mabanga mo babenga bankita ekoko ya wana cheyo ka wana libanga wana kombo ba papa you guys obota mana tu boye outi na Belgique mwasi na kombo na boye na libanga wana kombo lo maka bankita babenga bankita alors donc on est ça ba réalité donc ça ba nino ba vérité batu na nino kuna ba yebiango na ba Kongo ba yebiango ba biloko wana babenga bankita alors tata na bonosa na bankita donc soko ye akosa loka démonstration abimisika ka nino wana moni ezo sauter ba du aller yebise makambo songi lisusu OK alors ba mabanga mso ezali mona ngo vraiment na misu peso chabo
D'accord. Alors tata wana donc abimisa bakisi donc soki net bakisi na yeza tana mai bombi akata na mai ukanga mutu na mai akokende kobimisa beti nzoplo na kata mai akekuna ata mai za mudindo ndengini akozwanga. Alors babane ko benga kimbangu parce que danger abimisa bakisi tout ça. Alors akuma ko sala bakisi pe na ba kopesa bakisi na bato tout ça. Alors exemple miracle à liboso démonstration à liboso au vivre ya kokonayo na tina na ba papa ya papa d'angenda yangwana yami bale ngai ndeka to sala ka ba démarche pour na okende poto nazoki privilège à utambula na bana ba papa na moi ba koko ya papa. Alors to bando sala ba cop na biso to bando kenda ba bank to sala ba cop na biso après ba moko bo biso simbite to ina biso na centre to fandi mawa. Umoni papa d'angenda salaki ba période moko mona centre batu bazana bangote atika nika ye moko na sima ya shenuda moi nino moko ezala kuna babenga onini payot moko ezala kuna mona fandi na yona na centre d'accueil na sima kuna. Alors ba mususu biso doke to fandi biso kote kuna tindi ba protocole ba ko benga biso to fandi wana andeng ni ba ko simbite po ayeba ki to sala ba ko tu siko simbite biso papa simbite ezo simate to komo beta ba solo. Alors abando beta ba solo bela bana mikole ko ya tangu subu ko sala te tangu subu sala ta tanzambe bo ke sala musika na mikili ya poto bo bando yaka ka na ba voyage mais esika biso to niatite bino boko niatango maka mususu biso to salite bino boko salamo. Alors nga ba seri wana na bando sala ba démarche pour na voyager na kebeta ba match pour na ko voyager na avion moko babenga Aeroflot eza ya baris siko na ke kuna sali ba démarche nyonso na sombi pe billet zaki aller simple pour na soma ki on pa mutu moko otaki na ye ba kote kuna na sombi na sali ba formalité nyonso siko e komi mukolo pona kene ko voyager na ke na sala soki réservation soki ni ba non avec billet ko voyager na voyager tende mais nga na sombi yango eza bien ba billet ça bien mais il faut somba billet Brazzaville Moscou Brazzaville ko somba ka aller simple pour yo uti kuna voilà ngai bon siko esa ndeni bon na zonga na kisasa na location na teka mwa biloko bona compléter tike bona cha na tiki nini kuna na tiko tika tike pa mutu moko boye ya confiance pema na zongi kisasa na teki mwa ba biloko na zaki na po avana no kisasa na zaki pe na ba mwa ba atelier ya couture na kina keteka ba nini mususu ba machine na zonga boye mutu na tikila kitike ye azutikangwa tekangwa pour atambuli na yake na ye ba banzela ya ba nini ya ba Pointe Noire ake Pointe Noire ye pa ake poto donc choc et singa donc na zongi na yebisu eloko au salate. Mais avant na saki ba démarche wana na kendeki papa yebisinga papa d'angenda alobi mon fils voyage na yoko sana simple mukolo wana lere kokuka ko voyager donc ça na complication te mais na kei na si complication. Donc pour dire que makamanzambe il faut oyeba na tani ni ego salama na mukoloni ni pe na tani. Alors rebeti poto na songi ngamona so mais papa le bagay c'est la simple mais na yebwe ba compliqué na tike wana yangote na tike kuna pa mutu vraiment a voyager bo siko ndenge ni na zongi mbongo na zaki nango na zaki na muninga moko boye Adrien ya zaki mwana koreki abanda zaki na maison ya froid ayi singa albino somba pas ya congélateur so to monter na moteur to jet tout ça oteka ko de bia kamkemke alors na zo vivre ne wana. Mais bref to kende to ke mbangu na ye ko banda ko sala ba démarche siko pona voyager na 2000 na 98 na bandi ko sala ba démarche pona voyager et là on est salamaki na ken ambassade ya Suisse ba refuser ko pesa nga visa po ezali so ke ko ti dossier ba yebisi o jour ya sala interview na ke na sala interview pa après balobi bongo ya ko zo résident na ke kuna balobi ba refuser ba zo silinga esimbite to ke na ambassade ya Grèce po wana ezalaki ndenge ni balobi likolo za na maison na yo kene na identification nationale na numéro de registre de commerce soko za na mbongo na nini ba dollar na maboko ko présenter kuna pour justifier ces jours eza ba chèque
babando benga ba travel check so ça ba travel check on na valeur moko subia na kanisa ba 1000 to 1200 biloko mwana ngwana ke ozo ke sala prospection de marché ba ko kodeyo na meki na Suisse isimbite ba refuser malgré banini to bakisi ba nini ba travel check wana su na ke na Grèce isimbite alors na ke na ambassade de Grande-Bretagne belle-sœur nangal bino mekana na ambassade de Grande-Bretagne tamsuso ego simba mais alors que ya conseiller nga ke kene na Suisse likola esimbite kene na Grèce kuna baza comprendre mais ba koto ala ba ke esimbite Grande-Bretagne des qui vraiment libanga kuna balobi ba sali saka batu interview il y a plus de 45 minutes donc ba zuye bo bazo poser ba question après bon ba yiko décider papa Yugens na ken ambassade ya Grande-Bretagne na koti si dossier na ngeza laki mardi na koti dossier alors et comme ba yepsinga ba bon le koti dossier c'est bon tout ça ba pesinga moi jeton moko boy yaka jeudi wana fona ke misala interview alors belle-sœur nanga comme bana sala ba makambo na il faut que se préparer tala il faut makambo boy alors ngali kona zaka danger na bloquer c'est na bloquer ngabina fona panza alors jeudi wana na kei na kamati na se présenter na jeto ba lui fanda wana ba su ba fandi wana après er moko ba bengi papa kingandi akena na nini na interview mama ake ngalo me bato nyonso ba ina simana nganga yakini boso mais comment ba mindele yango pe mais baso tetendengni baso na ordre tetendengni batutu baso kini batutu alors papa Yugens batutu basili ngazo comprendre tengalbe oyo papa jangenda na répéter ngazo papa jangenda ngwa lobaki ke voyage nangeza la easy et ça vraiment simple mais siko tala siko na yeli susu awa batu baso le kamengai eloko mais papa jangenda prima oli kamninyo libabe ya famille tondengni natala kalate babengi mais c'est meda arbadika présent na telemi pona kende côté interview non ici makamao ya moka na solo papa jangenda makamao ninyo na yesu bona gishe wana bami zala wana pa nafandi natalalo mwasi moko ayekuna ayena ba azo pa passeport ngata ba passeport na kota kiango papa jangenda ni kamdini baye kozongisa ba passeport bisusu ngalbi makamnini ngaga alors voyage amu pena tika moka pa bazongisa ba passeport boba bon voyage d'accord tatanza natali boye bamoni nga vraiment que nazo ko hésiter wala bon voyage papa na fongoli boye natala boye visa izana kati ngalbi babosa nyo babo na bimamba pota kusipa kondo bazonga na bimimba mbango na ke na koti na voiture na zaki na batu bazozela babi mais mais humilité ngalbi na humilité kota démarrer no kino na ibito pe démarrer to kino no kino ki makamni ngabi démarrer ka toke to démarrer tipa ya belle-sœur na portefeuille to koti ali ndenge no zongi boy interview ngo sili déjà ka siko ngabi fandana abini babo ili susu ngabi fanda ngabi tala ba passeport afungoli boy visa tu veux visa mais les deux allez mukolo interview bongo babenga ka batunde lendi nde ba ko ba servir yo siko ba pesi bo ndeni ngabi na keika ka banana keina beti kutuli baku na zolo ba ba ngenda ba ki voyage simple mais siko ndeni ba ko compliquer ba tunyo so bazoke interview alors nga babenga na yeko toyo ba pesi nga nino ba bon voyage na fongola bo ba visa ben sera lobi et ça na makate nano esalamate ngala sali 20 ans na musalo nane salamate ndenge sali boye photos ala kaka pré potam susu bako tinda nino bako récupérer sokite na report ba okangayo donc photo vérifier vraiment désespoir na lobi sul kamnini bon na zongi kanga ba lo baka osala d'ailleurs makamne bango sena bloka kyango ata ba bengi ngai na ko sala kaka lo ba compliqué. Alors, on a eu tout fanda 1 mois. Belle-sœur a côté sous tout après 1 mois. Papa Yugens na voyagé, bayaka kontika ngana mutu te na aéroport. Ngamo ko na ina sali ba formalité mbale boso na voyager na avion. Na sali ba formalité ngai moko na voyager ti na ina poto. Donc makambo papa denge na lobaki ke na voyage na ngeza na facile yako ko kamkolo wana. Yangwana na lobila batu moko boyeke. Soki nzamba pesi o promesse. Faut yeba est-ce que ekosalma na tango nini na air nini parce que il est le maître de temps et de circonstances
alors ekokisamaki na voyageaki na mpona ya awa ezalaki les 6 jours donc ekokisamaki mokolo wana envahissement de la ville sainte wana ezali ya mibale ya misato eza ya mokuse na 90 91 na kanisi ezalaki un certain 2 avril ezalaki fête ya ba pied gauche ezalaki na nino na Matadi Mayo alors toke na Matadi Mayo fête eleki silisi tozobima omoni papa silisi bana soka église sili omona bana koroki bake bayembi bato ya kosalisa pa salisi après ekopesa ke papa a commis vraiment que faut akota na voiture 32 Mercedes na ye telemi bat bazaki bele bazoya pour papa à côté sikoyo général et sale na kanisi pauvre général et sale na de so aza vivant so akufa général et sale mtobendo sala sécurité ya papa pour ba mikolo wana oyeba ba marche zaki ba nini donc yemba ndo sala sécurité alors maman moko beti kala binzambe na ngai ko yoki sanga soni te ko tika ngai te papa lobi nini alobi mama wana lobi nini bolekisa mama wana nzoka ndi mama wana baneko senga nzela aleka aya na mwana na ye na problème mwana na ye mais ba protocole ba ndeko pekisa ye alors le royer wana papa yangenda koti sili kolomoko na voiture afandi boye kolomoko na se alors nga tellement na zaka pessimiste na makambo wana nga fona komba wana na tala papa wasala dengni likamunini mama wana ina mwana lobi papa mwana oyo azali koko na nga liboso me banda bota mama na kate ya mwana na yebisaki bango baya ponga na mema yepa ya papa na yena mokoto kuna metoso kuto na te kaka mwa bakal tout ça alors siko lera yeli siko ba compliquer nga ngono moninga na gangi ngono pa nzambe nga limisa nga pamba te na yebike mutu akosisa likambo azamu mutu musute kaka yo yango na yena yepa na yo zolanda nyonso wana ngana telemi wana papa lobi problème na ezali no banda bota mama na kate mwana na kanzifa za 2-3 ans bilo mwana alors papa dangenda papa you guys bisika na mona ki démonstration ya papa dangenda ona na mona te pa bato soki bato bazo sala ba miracle siko bazo koisa bato tibatika papa dangenda sali ndenge nini asala prière te azu ya chema boko na nini soy pu ozo mona che oui azu boye achena ase na zelo papa you guys so ba zelo atambwa mo bwa kilo na misu wesi ça papa mais papa dangenda che pu acheboye asi misabiwana siko acheboye na miso mwana kapitata za mako bombeso miso papa unine ngasala so akobuma donc a démontré que na mabele on a salé la kio na mabele beka on a ko restaurer miso le na acheboye achemba la mibale achemba la misato mama mwana chebo maya nkamba te pona ko lakisa ke papa jangenda batata pe ba mama bana papa Simon Kimbangu nyonso à travers les bandes biso banso tozali kolanda na bokebi nyonso na émission tosakola ezali émission o ezali kolakisa monene ya ba papa bango misato papa Simon Kimbangu eh bien na poko na lelo na centenaire ya papa Diangenda ezali na respect ya invité na ngai nazali koyoka ye nazali na mituna ebele ya kopesa ete parce que yende moto aye pote asakola ezali kotika ye aloba nyonso azali nango sans que nakoka koambrouye ye kolandisa ye mituna na moment oyo ekomona na ete ezali nécessaire. Donc voilà batata pe ba maman première démonstration oyo ya vivre ezali doute na ye azalaki nango na ba papa ndenge koko na ye azalaki kolobela bango ete ba papa bazali banzambe. Eh bien nganga kisi oyo ayebana kikuna na ba Kongo na mboka ya Kwilongongo o bazalaki kobenga Kimbangu balatisi kombo ya papa Kimbangu alors que misala na ye ezali oyo ya nkuku babengie Bwingi wana eh bien aye komeka koko na ye oyo azali mosali ya papa Simon Kimbangu. Eh bien les résultats photo ya papa Diangenda ezongisaki lokolope loboko ya mwana ya ndoki oyo azalaki kobima na libumu ya mama na ye ya mibale démonstration mususu aye ko vivre ngo pona likambo etali voyage na ye promesse oyo bapesaka ete
yo tango oko voyager oko kende facilement. Eh bien, et salemi bato nyonso bazali ko benga mapoete bazwa mituna ye atuna mi lo côté passeport ye avec visa ya Grande-Bretagne. Deuxième. Troisième démonstration ezalaki na paroisse na biso ya oya mwana Matadi Mayo et sika ko vivre une grande démonstration ya Papa Diangenda eh bien live. Mwana botama miso akomona kate eh bien 3 ans après mama wana memaki mwana epa ya Papa Diangenda kokona ye amemi epa ya Papa Diangenda soi na misapi atie misapi wana na zelo et asimbi miso ya mwana ana amoni. Voilà un peu oyo tobongisa ki na poko na lelo avec le révérend Badika Cave awanamboka ya Grande-Bretagne. Message na ye ekomeli biso banso na tondi botondi pe bino banso bozali kolanda biso à travers tranche émission spéciale centenaire Papa Diangenda Kultima. Eh bien Nabilobeli ezalaki Papa Huygens ambassadeur Nasima Bilili Kuna et Simbami na Papa Nzau Masunda Yemuta Lambeli biso nyonso tozali komona et invité nangai c'était le révérend Badika Cave. Matondo bigi na bino banso tokutani balasi. Ciao. Bye.